Mpe basi ebele bayeba nde basiba mobali te. Basi ebele bayeba nde basisa mobali te. Eza te ke mobali ka asiba yo te, yo pe faut osiba mobali a sentir que oui mwa mwasi wana asibi nga vraiment. Donc bana mère, ton père aobenga yo, ton père a loué mwa hotel ne moko boye, abengi yo na mwa appartement ne moko boye, donc abengi yo nde po bosibana. Donc eza te ke yo otikeli ka charge te ke ye asiba yo te, yo nde faut osiba ye. Donc olakisa ye ke nga pe nasibaka. Oye sikoyo na sexe ya papa na likata papa oye obandi kofiba likata papa ofibi yango mpenza ofibi omoni ntina mabinzi ntina mabinzi ya mobali toyebaka te omona mwasi mosusu mobali akokaka koboya te mpo afibaka mobali nde ntina mabinzi yo okokaka kofiba ata mobali ntina mabinzi te osukaka na likata obangaka nini eya yo moko ti eloko olalaka nango olamukaka nango otambolaka nango evandaka mpe pembeni no bo mpo fiba yango okomobanga obangela nini Oyebi ke ya de gars cobe yo mpenza osanti mpenza ke otelemi otali mpenza obi ah ngai nde eza boye natikali mopepa pamba siko yo moko oyoki na pasi donc mpo kosukola mpenza ozokoka te mai mai ekomaka ngai kuna pilipili tomonaka pasi e otali mpenza oyo otuni ye Papa eh, mama abotaka yo boye oh, to basaliselaka yo ya kosalisa molingi lage tala eloko yango mpenza tala ititi yango papa abimisi likata na ye abeti yango na motu na yo boye apres azongisi omde esala esalaka kitoko tokangama na position moko te tokangama na de position te yo oza likolo ya mobali mobali avexe likolo na yo mobali ana se avexe Yo oza likolo mobali avexele yo omo mobali mobali azala likolo oza na se avexele mais yo oza likolo ya mobali osiba ya vexele yo esalaka kitoko yo deja basala yo bongo esalaka nga bien naosiba mobali na nga vexe ate na sentir mpena kete akomi mwa likata monene mpena oyo mpena mwasi so alongo mobali alongoli bilamba mwasi abangi eza ya kolala eza ya kolala eza na monene Boso etelemi eza no ndeni yo moto aya likata monene yeba ozwa soin nango zwa soin likata na yo soki ozwi soin likata na yo te biso bafille oyo toyebi nzoto makasi toyebi osiba makasi oyepa na nga me na miso na poisasi naoyebi biso verité na obombelo te po verité eza na ofingo te na otolo te na okebeta na libanda te na oede yo nde Alikata moke atelemi etelemaka tout droit surtout makato etelemaka tout droit wana omoi alikata etelemi tout droit makata wana ata eza ya moke koma ati na matrice alingaka bato ya bongo. Ofibi likata papa fiba ngo pena yemba na micro wumela zwa temps tango oyemba papa pe tango mama ozo fibo likata wana kovanda kaka te kolala te te yoki simba mwasi na omotive motive po ayemba na micro bien bandi osimba mama na nzoto mama afibo likata yo kuna osimba mama na nzoto eh, osimba ye mpena mama ayoka sentiment yo mpo oyoka sentiment ye mpe kuna en retour ayoka sentiment fo opesama nde basentiment ntango bandi osise likata papa osise osise papa mpe sise mama Nayebi kosiba nga mobala nayebi kosiba nga so meki na nga okangami mpo nayebi na sur na nga moko nayebi kosiba mpesi mwana mongala libala mongo oyoka elengi ya kodobe. Libolo eza ya mibali. Libolo eza ya mibali. Makata ya mibali ezalaka ya basi ebele. Mais libolo ya mwasi ezalaka ya mobali moko. Ya mibali ebele ebele te. Pona pe kobatela pe libolo. Yango mwa lelo basi mbele bakoma mai mai makata trop de makata ebele. Makata eleki ebele. Yo mona yango neti grade ya grade te. Mwasi faut kozwa likata moko. Mwasi faut kozwa likata moko. Soki obwaki no te mama lobela mobali no ke osepelisi nga te nasepeli na yo te mpo obwaki osali nga nabwaka te mpo nalingi na sentir nalobela bino boye eza na basi ebele bakokovanda na yo pendant quelques années babwakaka te me mokolo akokende kotriche akuti na mobali oyo akosala ye abwaka mama akosundola mobali na yo oyo avanda na ye pendant quelques années kaka mpo na moi moko ya kobwaka wana Yango wana nalobeli bino ba papa bosala nyoso bosepelisa ba mama na bino na mbeto parce que elengi ya elengi ya libala ezalaka nde kobwaka totikala ba biloko ya bana ba biloko boye boye mais na chambre eza nde elengi ya kobwaka ifale bosala nyoso basi na bino babwaka. likolo. Donc mwasi soki ozolala na mobali, il faut olala mutakala. Olali mutakala. Papa soki abwaki koto asimbi libele, abwaki koto asimbi bakunza, abwaki koto asimbi na se mapeka, abwaki ko tina misapi ya makolo. Na pongi. Tango abaluki boye ake dejà na est. Tango abaluka boye ake dejà koto oyo. C'est ça. Eh? Ozomona mama mosusu alali na mobali na ye na ntongo akolamuka boye mbeto eza salite. Tala na ndenge okuti nga a. Nakuti yo vraiment propre mama, nasepeli makasi kutu na chambre na yo vraiment na envie yo vraiment. Eza na mosusu azolala na mobali so otali na se makolo na ye somo. Ondire moto akendeki kosala bilanga ye kaka ah, nalembi makasi nalala kaka. Sikoyo oyebisa nga mobali akokima te ndenge nini? Vraiment. Et puis mama mosusu wana kutu ba mama te na ba jeune fille lokola ba biso alali na mobali sans que a brosser. Omona butu nde totiaka ah, mobali akimi solo monoko eleki mobali akimi abi wapi brosse wapi sikoyo oyebisa ngai mobali aboyo te ndenge nga mama Nelly Kasende la patronne femme la fille ya sexy avant nalala na mobali na ngai faut na brosser avant na, na, na coucher na mobali na ngai faut nayeba couloir na ngai eza ndenge nini nalekaki nzela nzela toute la journée nazosuba neti biso bato okoti baro oke koto ozongi koto osuba nzela nzela okoya mpe bomati na mbeto olali na mobali oh, oli mobali na yo te yokanisi infection ezala kaka ya, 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 ya kanti te hein? Infection makasi mpe eyaka na salite yo mama olingi kosukola couloir na yo te na couloir na yo ozotika salite or que na couloir salite ezalaka te sikoyebisanga yango omoni bato mosusu bakoma aboti mwana boye mwana abimi misapi ndambo mwana abimi likolo ndambo mpo na nini mwasi azemi alingi kosokola te couloir salite sikoyebisanga Tango oye yo moko otali nao kaka classement ya chambre hein? Yo moko otali ka de soki mobali alembi kote oyo atali TV soki alembi TV nga kutu mobali na nga Nelly kanga TV pesa nga kote oyo mona nakangi TV napesi kaka bilengi ya kote oyo Babi bilengi bilengi bilengi. Na likata tozalaka na trois parties. Partie ya likolo oyo ezali na motu ya likata esalaka mosala. Ya mibale ezali ceinture. Ya misato ezali bongo tuyau oyo ezalaka na se wana. Alors ceinture wana ezalaka na role na yango. Tuyau oyo eza na nsima ezalaka na role Heure ozolinga ko sucer papa likata faut koyeba ndenge nini ya kofibela likata wana po a vexer rapide parce que soki ozwi na mutu ya likata ya papa olembuli yango to ofibi yango yango ekosalaka ozwi lolemo na yo otie na lidusu ya papa mpo na mobali azalaka kaka na lidusu mibale lidusu ya likata na lidusu ya lifuni lidusu ya likata ezalaka na deux role oyo ejouaka Kaka yango wana ebimisaka masuba, kaka yango wana mpe ebimisaka makidi. Eza eloko moko oyo Nzambe amona ere asalaka biloko nyonso. Eza na biloko oyo asalaka eloko ya liboso oyo amonaka ke esisaka moto elengi ya mokili, likidi. Na kati ya libolo na biso tozalaka na trois madusu. Eh, tolobi trois madusu c'est-à-dire que toza na lidusu ya lifuni, toza na lidusu ya libolo, toza na lidusu oyo ebimisaka masuba. Sikoyo libolo lidusu na yango nde esalaka mosala makasi, yango wana nde eza wana, yango ebimisaka mpe regle. Alors okoki kozala no mpe na regle mama, mais ekozala na facilité papa siba yo soki oyebi kaka nde basukolaka libolo no kitoko. Papa okoti yango bien. Heure oza na libolo faut oyeba importance na yango elingi koloba nini. Eza eloko oyo ekoki komema yo poto, eza eloko oyo ekoki kopepa ekoki kokotisa yo ndako ya libala soki ozo soigner yango bien à condition. Eza eloko oyo pe ekoki kotulisa yo te. Il y a des femmes okomona mosusu bazolala ye na 2000 francs mosusu na 5000 francs mosusu na 10000 mosusu na makambo ebele parce que babike ye libolo ezalaka marchandise alors soki obandi kosalela yango okozala na manka moko te le contraire kutu ebanda komultiplier parce que yango eza na compteur te alors siko fo osalela yango kitoko fo oyeba ndenge okosoigne yango Likata munene to mukie ne veut pas dire que non koyeba musala. Likata ekoza munene koleka oyo mais na mbetu po akoka naye kosiba yo te. Kosiba yo ezozala malamu te azokoka ko satisfaire yo te. Mais likata ekoza pe muki mesure oyo mesure standard normal to likata ekoza mukie koleka oyo mais azosiba yo tellement kitoko azokomisa yo na dimension oyo olingaka. Donc mesure ya likata yango mesure ya yango grandeur ya musala te. Likata ekoza. Ekozala tout comme monene, tout comme mokie, mais eza nde koyeba mosala. Mais mingi mingi biso pe basi nde tozotinda bandeko na biso mibali to mibali na biso na ba erreur ebele. Eza na basi mosusu faut mobali alukaka ayebisa mobali que non, ngai nalingaka mobali azala likata monene makasi mpo nayoka bien. Eza mabe parce que ntango mobali abotami na ye na mesure wana, ata na mesure normale oyo Nzambe akelaki ye, yo tindi akende koluka ba recherche, bakisi ya bokoko, bakisi ya mindele, bimelamela mpo likata na ye ekoma monene, ezo nuire. Likata papa okoti opaya na monoko na yo ofiba yango, fiba yango mpena kitoko, ofiba yango na tendresse, ofiba likata papa, ezalaka sentiment ya kofiba likata mobali. Soki osala yango te, meka oyoka sentiment ezalaka soki ofiba likata mobali na yo. Ozofiba likata papa, ntango ofiba yango na monoko, osimba bambuma wana, ozwi mabindi ya papa, ozosimba yango, ozobalanse yango, osimba mpena mabindi wana bien, ofibi likata papa, fiba yango mpena, yemba na micro, wumela, zwa temps ntango oyemba papa, mpe ntango mama ozofiba likata wana, ovanda kaka te, kolala te te, yoki simba mwasi na omotive, motive mpo ayemba na micro bien. Bomba na nga te, alinga na nga likata makasi na la so amoni likata esangaka ba ba perte mo boye, esanga ba perte bato bose corrige ko botika milamela makata elala bino ka boye. Likata eza nango wana, me mosala kosala eza nango te. Likata eza nango wana, eloko osala yango eza nango te, ekoma de epave do na kati, etikaka masuba mwa makida elongwa mosisana de ekatana, oyeba te. Kosiba ekipaka place te, eh? Ekipaka place ata na kiti, ata na nsima, ata, na, ata wapi osiba no à l'aise. Omosi oyebi no kaka mbeto, oyebi kobala mbeto, oyebi komaîtrise mobali na yo na mbeto. En tout cas, ata bobimi libanda, boswani, bofingani, oyo ezake bofingani bamabolo makata, bato bayoki yango, babi nonono, mwasi wana aza mwasi te, ayebi ke mwasi na ye amaîtrise aye place nini. Oyeba papa, il faut kosisaka mwasi libolo bien lidesu. Eh, opanzi mwasi no mpenza makolo, opanzi eh, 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 na yo opanza makolo pamba eh, pardon, obandi sikoyo na, na lidesu, obandi sikoyo kobenda lidesu wana, obandi kobenda mwasi lidesu eh, minu te, benda na lolemo, ozobende na lidesu, ozobenda lidesu malembe ta mobali oyo asisaka mwasi na ye eh? Mwasi wana mpo aboya mobali wana eya pasi. Ata mwasi wana ake, mwasi wana ozongele kaka. Ta biso basi tolela yango fort. Wana mpenza eza nga mwasi Sarah Tamango nde naofongolela bino mibali. Sibaka mwasi kitoko eh, ntango ozosiba ye eh, moke na ye na ralenti, oke na ye na ralenti eh, mobeti odobe ya mbangu mbangu wana ozosiba ye mpenza ko esika azalaki ayoki sensation. Mwasi mpe caresse ye, caresse lito ya papa eh, olobele ba je t'aime na litoi. Nga nalingaka vraiment likata, likata ekota nde ekota vraiment, nayoki sentiment nde na verse. Libolo mosusu eza tala monoko, ha libolo mosusu ezaka monoko kaka. Mwasi mosusu omoni tala monene, me libolo ta. Mosusu mosusu omoni moke, me ta libolo ha afungwama. Mosusu omoni moke, omona mpe libolo ne moke. Mosusu omoni monene, libolo ne mpe monene. Mosusu omoni aza ne monene, me libolo ne normal. Mosusu mpe aza moke, nyonso eza kaka bongo. Bolandelaka nini? Mwana makata ezalaka crochet mpe eti mwa crochet boye, makata wana soki aloba sibo wana omema yango sika mopanzi kaka. Tika ye makata crochet wana, nayebisa bino, nayebi yango, nayebi ntina na oloba bafa, nayebi ntina akende loka mopanzi bo okanisa na mokama moto obina lumba azwi sude bela te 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 te, yebela nde kaka bamema yango kaka mopanzi, mopanzi ya mopanzi yaya kango so contre mur, simbi so matrice. Oyeba kosise bolo bia libolo do tafuna yango, benda yango banino na lidesu ndeti makolo na ngai nde eza bozwi mpenza makolo ya mwasi, ofongoli yango, obandi nao na lidesu, obandi kosise mwasi, obandi kobenda lidesu wana. Ntango sikoyo obandi kosise lidesu, osisi sikoyo na kosise lidesu, omona lidusu oyo bino mibali bokotaka, lidusu wana, pa lidusu wana bino mibali bokotaka. Obandi sikoyo kobenda yango. Obandi ko omela na supu, omi supu ezala na niare, omela yango. Obandi kobenda lidusu wana ya niara mwasi, obenda yango. Epesa biso elengi moko nayebi te so na vie na ngai nakoboya mobali ya bongo. Libolo eza na gout eloko oyo eloko eza sentiment libolo mpe eza sentiment mwasi sentiment na ye ezala mingi bolo eloko wana eza sentiment nga asalaka je nasalaka baje te soki osiba na mobali mama moko opanzi lifuni opanzi masoko opesi mpe papa mpe nsima lifuni papa akotisi mpe likata na lisoko Ata okokaka te, meka ko banda koyekola komeka malemi malemi likata moko ezokota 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 ekezwa elan obandi mama obandi kosibo na lisoko okomi mpe momesani mpo yo moko okomi ko mama soki kaka papa okomi kosibo na lisoko ntango koyoka sentiment na ya kosimba na ya lisoko mama peut-être obaye kosimba okobaye basimbo na libolo Nga na biso franchement ndimi na nga okobosana ke oza na libolo bando olingaka mbala tiako na lifuni mpo na lifuni eza na kaka lifuni ezalaka mokie ebenda na boye ntango mbala kokotisi likata kaka ntango moto moko oza na mposa osumba makasi owoki bino mposa osumba ntango okota osi sentiment ezalaka soko okemba nini soko wana mbala Siba yo yaya na kati ya lifuni akotisi yo misapi na litoyi asimbi yo mabele osanti sentiment moko elenge na nga abenga yango ezanga lipasa. Mobali na yo toyebi ke azala ya yo donc nayebi kaka likata na napanzela yango ngai je m'en fous aye likambo ya tour mpe après tout tour na yo tour na tour na nga mpe tour na nga yolinga yo moko oliaka likata wana eza na sens Lika yo moya oliaka likata likata na ezalaka ya yo non non. Eh. Ya mibali bino bosibaka basi na bino na bakapote e misusu balobaka ke o oh, te tosalaka capote tosala prudence mpo parce que tobatela tozwa zemi te mingi balobaka bongo misusu balobaka o oh, te nalataka chasse mpo wa misusu oza na maladi na yo ezwanga te Kopa kosibana na capote eza bien te. Ya liboso na oloba eza bien te na nzoto na biso basi. Na sens nini oyo nalobeki eza bien te? Omoni prudence wana ntango bofungolaka yango botia yango na likata na bino ndenge opposant na likata na yo eloko soki osimbi yango eloko nini ezala wana ezalaka huile mobo ezala wana na kati ya huile wana ntango okoti na libolo ya mwasi epesaka maladi eza bien eza mpe bien te mais eza na mibali mosusu bakomisa yango siko excès soki alingi apase rapport na mwasi so prudence eza te aopase rapport te soki prudence eza apase rapport sikoyo na mobali oyo aza fidèle na mwasi oyo alinga mobali na ye nde botambolaka nzela moko bolingaka nini prudence te mpe eza mabe makasi ndeti nga magali disamante nayebi te banda mama biso abotanga ti nakomi boye nde mpe nayebi makambo ya kosibana nasalela yango te nalinga yango mpe te mpo namona yango goût te ezala mpe goût te parce que ton likata mobali ekota na, na libolo ya mwasi esala esala mpe mwa kali moko namoni bakali wana esala wana mwa pasi wana esala mpe biso bien siko ntango yo ozokotisa likata na yo na libolo ya mwasi yo ozokotisa yango mbala moko na huile wana ekoti dubu ayaya na osanti eloko te eto mo string wana olati mpo na nyonso otelemisaka makata mobali na yo awa eza likambo otelemisa makata papa soki otelemisi makata papa te tali yo bakozwa mobali na yo kuna bakosiba ye na ndenge mwasi oyo basi basibaka mibali akos sibele mobali kuna lembo se libolo abendi ba perte blanche mobali akomi ha pesa siko nia ozwi mpenza goro likata wana monene wana apo siko ozwi nia libolo wana mosuni lokwa ya ngai mpo na na libolo ya mosuni kosala baje te puiske bomona libolo ya dudu bomona na mabele ya dudu nana posa likata mobali ekota nga na kati ya libolo na nga nga koloba nga jour na obala eh, na otikala olata caleçon te jour na obala eh, na otikala kolala soutien te mpo baposition mona nolala na mbeto bafazi mona nobeta na mbeto ezala mobali na nga na mbongo ezala wana mbongo te nga kombo na nga bafaze na bambeto eh. Faut sise ye. Ntango ozwa temps ya kosise mobali na yo, omona mpe mobali na yo akoma na basentiment moko boye, ye mosusu mpe ande ozwa baposa moko te mpo asimba biso. Mpe basi fo topesa mibali na biso baposa. Neti nga doma bosila polga boye, nga mobali na nga ayoka posa ata na tovandisika, ata na terrasse ya pamba, deya akomoyoka posa, amoyoka deya posa. Fo ozwa ye nanu, obandi na kokarese ye. Mibali biso basentiment bango yaka na mito ya mabele. Elo omona ye mosusu mwa likata nde bango ebandiluka etelema, likata nde ebandiluka etelema. Ntango ekotelema wana, mama na nga, mobali aza ya yo, oyoka soni ya nini? Osise bien. Na kati ya libolo na biso tozalaka na trois madusu. Tolobi trois madusu, c'est-à-dire que toza na lidusu ya lifuni, toza na lidusu ya libolo, toza na lidusu oyo ebimisaka masuba. Sikoyo libolo, lidusu na yango nde esalaka mosala makasi. Yango wana nde eza wana, yango ebimisaka mpe règle. Alors okoki kozala no mpe na règle, mama, mais ekozala na facilité papa siba yo soki oyebi kaka nde basukola libolo no kitoko. Papa okoti yango bien. Ere oza na libolo, fo oyeba importance nango. Elingi koloba nini? Eza eloko oyo ekoki komema yo poto, eza eloko oyo ekoki kokotisa yo ndako ya libala soki ozoswani yango bien, à condition. Eza eloko oyo mpe ekoki kotulisa yo te. Il y a des femmes, okomona mosusu bazolala ye na 2000 francs, mosusu na 5000 francs, mosusu na 10 000, mosusu na makambo ebele, parce que babike ye libolo ezalaka marchandise. Alors soki obandi kosalela yango, okozala na manka moko te. Le contraire kutu, ebanda komultiplier, parce que yango eza na compteur te. Alors fo salela yango kitoko, fo oyeba ndenge koswani yango. Mwasi akobwaka na ye kanda, otiaka misapi kaka bo. Mwasi mpe abwaki na ye. Ntango sikoyo omatele, osibi ye mpo obwaki, fo ozala mobali. Ntango osiba na mwasi, omoniki mwasi pression na ekomi te, fo kangaka pression. Omoi mpe olingi obwaka bene, ogere yango yango mpe otindi ota moko osiba, mpo so olingi obwaka, okontinue osiba, obwaka makidi ebima. Donc faut temporiser, otie ba neti frein, motuka eke vitesse, kangi mpena frein, kangi mpena frein, mai wana ezongi. Ai, enchaîner, enchaîner saka bien. Mwasi averse, mobali mpe averse. So boverse nzambe moso tokos, so boverse nzambe na mobali, esaka elengi moko. Don nayebi te, elengi zanga lipasa ntango boverse bomba. Sekele ya libala eza kaka kosibana. Donc sekele, vrai sekele eza kaka yango, vrai cop. Okolamba no, olambaka bien, olataka bien, ozala sexy, mais so na mbeto oyebi nde osibana te, moyen tozala na biso bien eza te. Ata opesa nga o chaque jour, opesa nga 1000 dollars, 2000 dollars, mais so osibanga bien te, nokeka koluka oyo asibanga bien. Na ogarde nango, toboyi te, mbongo na ona oza na kaka nango, mais so ozosibanga bien te, nokelukaka oyo asibanga bien. Yango wana, bapapa, bamama, pardon, tosungana, tosibana bien mpo totambola bien na bacouple na biso. Soki nabandi osiba yo, soki nabandi osiba, so ogangi te, donc oza maudit wapena, maudit baloka yo. Donc oza na mosutu, bakata yo te. Fo ganga boyika, siba makasi koleka mobali asibaka makasi. Bosiko mobali opesaka sentiment te, ngai napesi oka sentiment, sentiment te. Bino bapapa mpe bosiba biso bien ti. Sibanga nayoka goût, sibanga nayoka basentiment moko boye, nalobisanga bamaloba oyo naloba loba loba, mais bamatanga basibanga na scène, parce que naokoka te. Mabele mpena nde etelemi nga mposa kaka namitya misapi kuna nayoka. Aka kosiba mpe eza elengi moko, yeba te. Kosiba eza elengi moko. Soso osiba na moto, na moto olingaka e. Mobali mosusu omoni etala likata monene, ma ayebi mosala te, me mobali mosusu omoni likata moke, ayebi mosala. Eza nini? Fo oyeba kaka kotravaille. Mobali ezaka tobeta mwasi mbambambo te, saka likambo osala mwasi no malembe malembe malembe. So olingi ndo verse, toyebi so mobali alingi abwa, asala makambo nyonso tu mbongo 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 kaka po ebima, po eloko wana eutaka na cerveau, ekiti ti ebima na likata. Mama, niare na yo, meka ozwa soin yango. Na nsina lobeli bino, soki oza na lidesu, meka osukola esika clitoris eza nango mpo opusa mosuni poso wana, osukoli yango. Ezaka lokola bamibali, bamibali oyo basalaka bango bacirconcision te, baza na poso moko boye. Poso wana, goron na bango, mpo basukola yango, bapusaka poso na bango na se aposa, basukoli goron na bango. Ntango basali yo circoncision te, oza mpe na risque ya kozwa bainfection ebele. Sukoli yango. bien, ozongisi mpe yango lisusu ndenge esengeli. Mais normalement nayebi ke mokolo moko boye natala ye pendant 5 jours, abetanga ku moko ku moko, mais nakatanela ye encore. Nga so nakatani, français mo ebima, mais dis donc, putain, c'est quoi ça? Ndeti nga nasisaka ntina lifuni so oza propre, nasopeli o Nestlé na lifuni, nasopeli o Nestlé na likata, nasopeli yo na mabindi na yo, na bandi osisango, na bandi osisango. Omona moto mosusu aza na nyar, me basala ye circoncision, azalaka na lidesu te. Omona mwana mwasi mosusu aza na lidesu ya monene lokwa goro na mobali. Okomona mwana mwasi mosusu ana lidesu moko ya moke oyo vraiment mpo omona yango ya pasi. Epe okomona mwana mwasi mosusu, lidesu na ye eza vraiment kitoko, normal. Donc elingi koloba boye na mokuse, biso bana basi tozalaka na shape na biso différente. So nazwi mobali na yo, so nazwi ye denga na ofime moto likata rouge wana, moto likata rouge ezalaka bombo mpo na biso bajoko ba biso bakera bajoko, tosibaka mibali makata ntina na lifumu mpo fiba mobali na. Tobongisaka caleçon, tosokoli libolo na biso na mai kitoko, basa mabe na biso, tosokoli kitoko, ose parfume kitoko, osokoli lisoko na yo na citron. Ngai sa bino moni oyo lisoko esila so te, esila ya solo. Moni kaka citron, kana esa bino kaka citron, eh? Mwa lingette na yo na nzela lisoko wana, ozokotisa, ozonika, ozokotisa, onika. Yaya, atovo na papa ata alekisi liboko boye, obanga nini? Obanga nini? Po tomona bafilme mosusu, soki papa abandi okita, mibali oyo bakoma azokita, azokita, akotisi boye, ntango akobeta boye, solo ataba, solo mabe. Nayebi kosiba mobali, oyebi kosiba mobali, mobali osiba nga te, nga nde naosibe na maki na nakosa papa na mako, naosibe nde naotikela kutata siba nga, nga nde naosiba ye. Omata likolo na nga te, obwaka, omona epaki na santi olingi obwaka, nabimi kaka, ogarde yango, ogarde yango kaka, ogarde yango kaka. Kuwana liboso napesaka bino conseil, kuwana liboso bino nde botravayaka bapapa, bosimbaka bapapa na bino makasi. Kuwana liboso ezalaka très important, eleki baku nyonso to nga bajoko nayebi. So ekomi deuxième coup, troisième coup, mobali asepelisa yo. Nayebi na mbeto makasi. Je suis mongala et pour moi le sexe, c'est inné, c'est mon fantasme. Nga kutu même pas art, nazala buleka un jour fo naza actrice pour pornographe. Ezalaki vraiment pour fantasme na nga, naza vraiment actrice pour pornographe, parce que nasala yango mwa makasi, j'ai l'expérience sur ça, naleki na baparcours moko oyo ke nayebi yango mwa mingi, eye kosala nga vraiment bien. Mobali mosusu omoni etala likata monene, ma ayebi mosala te. Me mobali mosusu omoni likata moke, ayebi mosala. Eza nini? Fo oyeba kaka kotravaille mobali. Ezaka tobeta mwasi mbambambo te, saka likambo mosala mwasi no malembe malembe malembe. So olingi ndo verse, toyebi so mobali alingi abwa, asala makambo nyonso tu mbongo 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 kaka po ebima, po eloko wana eutaka na cerveau, ekiti ti ebima na likata. Zwa mobali, benda mobali, zwa eloko na ye, yeba kobimisa yango, sisa yango lokwa leta aza te. Ozwi bambuma na mibale, okotisa yango na monoko, mobenda lokwa biberon, benda, benda mai na liboso, fo na monoko na yo, fo mela yango, fo yeba kokarese, banda kosise eloko wana, ekoma ata molai ata 2 mètre, bendaka yango nde eza bongo, benda, sise, sise ti akolemba. Ma mokomi na point moko do amoni ke akoka lisusu te. Ndeti nga diza mati, nalemba te. Nga so nazwi mobali bongo e me boyoka mawa ti. En tout cas nayebi te so asa baprière nini yango mpona amona ke natika ye, akoka te. So monoko no nda osisi likata papa, ntango osisi likata papa, donc osisango mpenza bien, osisango, totia mino mpo okisa papa mpasi, osisa papa sentiment eloko akosala te. Sise mpena likata papa ndenge esengeli. Epi nde ofiba bongo, ndenge ofiba yango mpe eleki boyo ya bongo. Nate so na na beloko tosala mobali nanga, to na na mposa tosibana na mobali nanga, to na osise mobali nanga, si na osise mpena ndenge esengeli, to na osise kuna, ozosise kuna, ozosimba papa, kita na bambuma wana. So olambi okitisa na bambuma wana, banda osisa yango, okitisa bambuma wana, obengi yango, okoti yango na monoko, osali ozobalanse yango na kati ya monoko, balanse mabindi ya papa. Ntango obalanse mabindi ya papa na monoko, kuna ozosimba mpena likata papa, omisa papa omama ya na moke wana ebimaka na pene ya mwa mongo wana, elakisa papa komi mpena na sentiment. Esengaka nde fo likata ekota na libolo, linga mpenza nde ebima. Ofibi makata, ofibi mabindi bien, ofiba mpena likata papa. Bamabolo na biso esalaka ndeni omoso likata ekoti, sala oko okangi yango eme ofungoli yango, esala mobali gu. Ntango ofungola likata, ofungola libolo boye, esala okoa gu esili. Ntango okangi yango boye, esala okoa ema, esala so likata eyoka bien. Ntango mbala okende na endurance, omoi mobali soka likolo yango, na opesa baconseil nyonso wana, eza conseil gratuit epe eza prise moko bekotula te. So mobali aza likolo na yo, ndeko mwasi, bino bato bosengi basilabisi, omoi so mobali amati epa na oloba na ye, azwa makolo na oshango na mapeka na ye mibale, sikoyo abetaka pam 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 pa yo simbeka na mito ya mabele, kosimba ye makasi te, simba yango malembe malembe malembe, omona nde mobali aoganga. Mama moko opanzi lifuni, opanzi masoko, opesi mpe papa mpe nsima lifuni, papa akotisi mpe likata na lisoko. Ata okokaka te, meka banda koyekola komeka malembe malembe. Likata papa ezokota, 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 ekezwa ela, obandi mama obandi kosibo na lisoko, okomi mpe momesani mpo yo moko okomi. Mama, soki kaka papa okomi kosibo na lisoko, ntango koyoka sentiment na ya kosimba na ya lisoko, mama, peut-être obaye kosimba, okobaye basimbo na libolo. Ngam na biso, franchement, ndimi nanga, okobosana ke oza na libolo. Bando olingaka mbala tiako na lifuni, mpona lifuni eza na kaka lifuni ezalaka mokie, ebenda na boye. Ntango mbala kokotisi likata, taka ata moto moko oza mposa osumba makasi, owoki bino mposa osumba, ntango okota osi sentiment ezalaka soko okemba nie, soko wana mbala osiba yo yaya na kati ya lifuni, akotisi yo misapi na lituyo, asimbi yo mabele, osanti sentiment moko elenge nanga abenga yango ezanga lipasa. Et puis maboko na yo souvent soki ozosise, fo ezalaka moye. Nga asalelaka na nga soi na nga naosimba, mais bato mosusu okoki kosalela na yo huile d'olive, okoki kosalela na yo eloko ya mai kalambai wana, nimaja vaseline. Donc voilà, mpona mwa douceur wana esala bien. Naa na pénis na nga, supposons batesticule na mobali na nga, yango nasimbi neti nga mobali na nga aza excité, fo fina ye testicule, eh? Okangi yango bongo, cameraman ape aza excité bongo, nayesa bino atelemi alika tekomi kaka boye. Nani adeviergea yo? Eh, papa, nga moto adeviergea nga, nayeba te kuna ntina koloba mobali yana ezala te. Ntango nga mwa moke, age ya 16 ans, me tata mokolo bonga age so mpe ya 23 ans, aya likata monene moko apa, nayoka mpasi na mposa ntango tokomona ezala te, nayoka to ntina ntango komona te, mpo ezalaki ndoki ya vie na nga. Mpo noko asala nga, etalaka nga mwana bato ya 16 ans, papa 23 ans, garçon, jeune garçon ya 23 ans. Sikoyo papa aza na likata, nayebi te abotama na ndenge nini, mpona age ya 23 ans naza na likata monene bongo. Soki ntango yo akotisi likata nde na libolo na yo, yo libolo ezalaki na yambo mwana to deja efongamaka? Papa, nazalaki vierge ntango akotisaka likata ya kata libolo na nga. Papa, mbama makili ebima, donc ezalaka mpe emo mwa kitoko e na sentiment moko, malgré nayoka epasi, mais e te, nayoka sentiment makasi. Ata le jour nabotama, nayoka bongo te. Mwasi na mobali baa na taxi, bakozala na taxi, bakozala na babiso oyo ezalaka ekotaka baban wana, bakotaka 4 personnes, 4 personnes, transport pasi esengi mpe kanisa ni bomemana. Enda mwasi na vandeli oka moto wana, chaleur wana esali oke babiloko ya nzoto esala nini, etelema, oyebi osala nini? Osiba. Osiba mpe osiba l'aise, susu aza robe bejiba mokuse e omata okita mpe obwaki, obendi caleçon mopanzi te, obengi mopanzi, omata okita maleme maleme, bato baremarquer te, mposo bato baremarquer, babengi bandoki. Donc ezalaki nango sentiment. Eh, omata pena okita pena malembe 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 mwana mobali mpe ata sentiment eke nde ozala eza bamibali mosusu fava bwaka ekomi deja eye awa ekomi euti awa eh, euta awa eh. Eh, eye ekiti ekomi pembeni bimwa agangi ah, moto okanga ye kuna ebima si esa nde nini nde ebimaka suto ya liboso nde ebimaka zi zi ebimi kosimba eya bien basalaka nzoto fe ningana eba fe ekotaka likata oyo bamwa bandumba te mwana wa ndumba te mwana wasepelisa ye nde nzoto bapapa fo koyeba kosiba biso basi nga place ozwi mabe na mitandi na ngai omolembo na nga mabele osanga emomo misapi parce que soki alingaki misapi te non misapi yaka bien mosimba na tino misapi okotya okoki kozala te elenge bamama bomeka kaka na biso bino bomeka yango kaka bopesa nga raison e nga alinga kosiba makasi e nga mpe kosiba alinga yango makasi soka nde alinga na na kosiba makasi bongo mobali lokola akendaki mobali angani akei atamboli tamboli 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 so mpe wapi so mpe asalaka mosala nini aye sikoyo retard telema aye retard nayebi no te mpo ani ntina nini ayeli retard ngai nayebi yango te ale nazwi kaka mbala moko nabengani nanga mobali nayesi olala te mpo ye retard oye 22 heures oye 23 heures bamama c'est quoi le problème e eh, kandi kosiba ezalaka nango bien bo na butu kosiba kaka nde ezalaka bien na butu bongo ale ozwi no papa obengani obe olala te mpo ye retard ale ere oya nde epa nanga novelas na ntongo ye novelas ozwa ya mobali na nazwaki na nkopo oyo obenganaki nga kobengana mobali te Osiba nga bien nga linga no osiba nga hein mosusu esenga mabele hein ozwi mpe so loboko nosimbi so na mabele na motu mbe mosusu ozwi soki lokolo yango bandi oniata melanga mabele mpena fina kofinanga makasi te mpasi na moninga na mobali te na mwasi finanga mabele malembe ofinanga mabele malembe wana miso nanga demata ja likolo mona naomona angele bauta de gauche à droite baokita Siko yo omela nonga mabele te, ofina nonga mabele te, olia nga mbanga te na oyoka nde nini? So nazwi mobali na yo akoti na libolo na nga oyoka elengi kitoko me nana mposo ozwa bamibali na bino te komi ezaki nga giovanni ndenge nayeka mpo na oyisa bamama kitoswa na libolo ere okotisi mosapi na yo obimisi baperte blanche obimisi baperte blanche ere etikali seki ozwi ka gan wana otina mai malili okotisi so ya biso basi osanti mpenza etuti mpenza kole nyonso obimisi otuti kole obimisi mama ozonga na bomwasi e papa okota bo akangami aoki gu normalement mwasi asokola libolo na ye na misapi te asokola libolo na ye soit na sous-vêtement oyo elema obie na gant oyo ya bana oyo tosokola bana ozwi gant na oti na mai elembi ozwi yango osysteme olingi yango ogumbi yango alizwi na kati ya libolo na yo nkombo na mbetu mbetu yaya nde nalinga balalela nga nalingaka mpe balalela nga surtout na mobali na mwasi te mobali mpe nalalela nga bobio nayokaka olinga te osiba nga te ndeti nga mpe mwasi nalalela nga mobali sikoyo osiba nga le mosu elembi nga mpe na matela mobali namosiba nanga mobali mpo nga mpe nasiba mobali makasi nasimbaka mpe mobali olinga te ai kota na makasi salikata nga na ovivre te bongo lesbienne ovivre ndeni oh me bakoma osala peni yango bango te me bango basala bango koma soki électronique batiaka bapili te ayoka sentiment ndeni bongo so epesi coup circuit moto akufa te ah bakufa lisu te mpo na kati kuna malheureusement ezala pota mais Kolala mwasi to kopesa mwasi sentiment eza kozala na likata monene te. Nde bato mosusu balobaka ngai nayebi kosiba boye na boye te. Kosiba bien eza oyeba sentiment ya moto oza na ye. Nga so sentiment na ngai eza ya mabele. Mwasi mosusu omona sentiment na eza na misapa makolo, alingaka balembole makolo. Mwasi mosusu omona na suki awa, mosusu na kingo, mosusu na nzela lisoko. Donc eza bandenge ebele yango na globalite ya nyonso. Sala nyonso na moto oyo olingaka. Mwasi oko osiba mwasi libolo fo yeba kosiba libolo yango bien zikisa yango vraiment ntango osentir ki Likata ezokota, il faut nyongola nyongola ngo mozo nika nika ngo mako ewi moto azo dire ke likata ekota na libolo na nga. Yo pe mwasi koninga te ke ozwaka ba bien, ba biloko oyo ba makato ya mikia wana esala kitoko te. Ntango oyebi ke libolo eza monene, oka pe likata monene, po ntango ekosanga esala bien. Yo oza libolo monene okoki koluka. Soki kosiba na moi boye nde ezala mwa bien, bozala mwa klima ekita ye. Papa lelo koyoka ye mawa te, aza mwana ndeko na yo te, aza mwana nkasi na yo te, siba ye. Bozala mwa klima ekita mwa malili mpenza ekota. Siko chambre wana bien climatisé. Eh, yeah, oboma eti. Oboma ye, akufa. Oma pena vana biloko ezali mobali na yo na siba tala totongaka bino tolobaka mpe neti nga bila sosi bino nga bien te nga amonaka na nga mpasi te nayebi biso verité papa ye natondi te bandela siba nga lisusu soit soki namoni koko kosiba nga te nakolukelo banzete nga mona otraite nga bafiba nga nzela lisoko e oyebi ntina nini bafiba nga nzela lisoko mpo bakuta lisoko yango propre bakati yango bapoile eza soin ntango okotisa lolemo comme c'est bon sikoyo mokoni baosibo bafiba wana nzela lisoko mibali oyo bakanaka basi petiane ifo azwa mpenza 9 coup ifo azwa mpenza 14 coup ah papa kaka yo moko oyo oyo obwaka makila pamba ominyokola basi tolingaka travail yo telisangaka nzungu nzombo komisoka moto nase mpenza ata deux jours nakoka kokotelisa mpena soki na nzungu nzombo te biso basi tolingaka bongo bakwa ebelebele wana belebele yo okotika piu obwaki yo mpenza omoni ke na mobali deuxième coup piu obia naokende troisième coup piu naokende yeah. douzième coup obia petit to vraiment sentir elo te nga alingaka trois coup mais il faut na sentir moto hey, kitoko kosiba ekipaka place te eh? Ekipaka place ata na kiti ata na nsima ata, ata wapi okosiba no alaise omosi oyebi noka mbeto oyebi kobalola mbeto oyebi komaîtrise mobali na yo na mbeto en tout cas ata bobimi libanda boswani bofingani oyo ezake bofingani bamabolo makata bato bayoki yango bapi nonono mwasi wana aza mwasi te ayebi ke mwasi na ye amaîtrise aye place nini mwana mwasi ntango oza na mbeto na mobali na yo basheri kozelaka te ke papa nde apesi olingi banda kofibela ngai mabele bafibaka mpe mabele na mino te lolemo ah, ozobenda yango lokwa bebe ozo comprendre ozobenda libela mobali noki to soki okoluka oyemba oyembi mwa moke epesaka mibali plaisir makasi omona mpenza nzoto apele etelemi yo ozelaka pere ndamba na koshipote yo mpo bubulu na ye etelema yo mpo okotelemisa eloko ya mobali na yo otelemisi yango mpenza opesi yango sentiment mwa kobave wana ekomi obima ya mai ya claire wana mpe ebimaka bango neti ebimaka mpe biso ozo comprendre seke mobali akoti sikoyo na bain ya sentiment o comprendre soki osilisi oluki moyen nyonso ke opesi bizu ya suka alors okomona pere ye moko abaluki deja atie yo na se mosala ebandi tatami ebandi eza na mibali mosusu mpo oyoka sentiment fo opesa lifuni soki opesi lifuni te akoyoka gu te oyo libolo kaka liaka kaka libolo te change oyo nga benga nga ben mwana nga tellement toujours na whatsapp oyo na nga tozoka na mposa besoin na mposa osiba nga na ben non eh dele na osala yo ozala nga na taille te namonaki bosabone bopartage nalinga bino tellement trop bisous bye ozwi pene mobali na yo sopela yango nescle banda kosise mobali na yo ntango ozosise ye oyo nga mobali averse na osise te mobali mpe averse nde kuna osise na basala yango te mama linga mobali ata melaka kisa bukoko kaka ndenge ozosise averse mama bafille mosusu omona kaka na osise na kokarese mobali moto azwi motuka yo banda bolingana na mobali ata vela mpo mobali asombela yo na mbeto eh, na na tala na nga na mbeto yo na tala na oyembo na tala na nini nga na na tala na nga mbeto na na tala na nga na fiba mobali na nga likata yango nde tala na nga mais normalement nayebi ke mokolo moko boye natala ye pendant 5 jours abetanga ku moko ku moko mais nakatanela ye encore nga euh, so nakatani français mo ebima mais dis donc putain c'est quoi ça eza batata mosusu ya mokolo soki asibi yo nayebi okoka gu moko oyo dans mosusu akopesa yo te. Kosimba na yango kaka technique ya moto na moto nde asimbela kosimba na ekipaka age te. Okoyeba na mwana mosusu kutu ya 18 ans badevierge na kala mingi ntango tozala chasse, mais omonaki akoki eloko te, mais tata motu mokasa peut-être aperdre mais asimbi yo, se retrouve ke ntina matrice mpe asimbi yo boye. Kolinga tata mikolo mpona eza donc tata mokolo aza te, baza mibali mpona nga kolinga mobali nyonso eza normal, kolinga tata mokolo eza te. Okarese nga na karese yo, nalingaka nga mona mati na sibi mobali na nga eya na ebele bakamwe babi e eh, kosiba ame ah, wi mobali ka ndenge asibaka yo mwasi yo mpo kosimba mobali makasi, donc eza eza réciproque biloko tosalaka. Mwasi ya libala alalaka na bilamba te, mwasi ya libala alalaka na robe de nuit te. Moto lokola nga na libala nakola na robe de nuit jamais, nakola mwasi ya libala alalaka motakala. Mobali moto moni etali kaka moke me eyebi mosala bapepila mike eswaka e bino bosaka na pepila mike eswaka makasi. Mwasi mosu alinga nde mobali te azala ne du genre ke likata monene wana, likata monene te. Mwasi mosu alinga nde likata moko normal, mosusu balinga nde likata mokie. Eza bafi mosusu nga nayebi balinga moko makata minene me mwana ntango akomona bango eza te alinga moko mbele baza makata minene. Mwasi mosusu alinga nde mobali azala nde likata moko normal. Oyo babi na ngai do yo loba bon yo soki olinga likata nde na répondre na te. Bati mwa string mwa robe moko ya bien mpo mobali akobenda kaka string mopanzi bakotika likata twi ezwi nango tan te noke oluka so bakaleso kitisa so baboye mosaka bakaleso na minene na makasi na olema miki na nzoto ma do string da nde eza bongo ntango obenda kaka string mopanzi boye eh, mobali kama oto okoti likata likata mama ekomi olongola te string te mpo ani string yango eboma yo otenga nalinga string te mpo nde evanda na njali soko bongo na kati ya lifuni epesa pota libunga eh, yaya epesa pota libunga fio balata yango otakomona moto azokende todenda kaka eh, yango fio aza motakala alati string mama yekola nde balata string te. Toa na 3 madusu oyo esalaka ke esepelisa mobali, ekomisa mobali na baniveau moko boye. Lidusu ya liboso eza monoko, oui. Ya mibale eza oyo ya liboso, donc libolo na biso ya basi ya liboso. Mpe ya misato eza lifuni. Sikoyo na comprendre te, sikoyo monoko eza lidusu nde mekano explike yango. Oui, monoko eza lidusu parce que biso basi ntango tosise mobali efeke soki biso tosala boye, donc esalaka ke monoko ezala lidusu te, mais ntango baposition mosusu nde esalaka ke efeke mobali ntango akotisa eloo na ye nde esalaka ke ekoma lidusu. Donc ntango mobali azosala ba va et vient wana nde esalaka ke monoko mpe ekoma lidusu. Mpe kala mingi te nga mona olakisa bino nde nini esalaka ke ekoma lidusu. Bino mo boyoki nde Bianca alobi eh, abi monoko mpe ezalaka lidusu ntango ozosise mobali to mobali akosala ba va et vient. Eza te kaka yo osise mobali boye te, mobali mpe akosala ba va et vient kaka nde asalaka na se kaka nde mpe akosala na monoko. Baposo mosusu toyebaka te na rapport sexuel, bato ebele bakangamaka na poso wana, olali kaka bopanzi moko mobali otiki nga asala to mode cheval aussi eyalaka bien. Omoni mobali na mobali aa na position na ye oyo ya préféré te, oyo azalaka no soki asali position wana awumela ata kojouir. Aya bafilme mosusu basensible sensible na pornographie, donc soki neti ya célibataire bo atalika film wana, il faut, c'est obligatoire, il faut mobali amata ye. Tu peux regarder ça wana mobali na yo, ou bien à des fois kozala opréparer mat na yo, obikona mobali mobali nanga lelo vraiment toza na rendez-vous, otaleli ye film wana, otaleli otaleli okangi baposition, otali baposition, otali otali, ok, ere na kozwa sikoshi ya nanga na mbeto elaka bongo. Mwasi ya libala alalaka na bilamba te, mwasi ya libala alalaka na robe de nuit te. Moto lokola nga na libala nakola na robe de nuit jamais, nakola mwasi ya libala alalaka motakala. Mwasi okosiba mwasi libolo fo oyeba kosiba libolo yango bien, zikisa yango vraimen ntango osantiki likata ezokota, il faut nyongola nyongola yango mozo nikanika yango mako ewi moto asanti ke likata ekota na libolo na nga. Yo mpe mwasi koninga te ke ozwaka babien babiloko oyo makato ya mikia wana esala kitoko te. Ntango oyebi ke libolo eza monene, oka mpe likata monene po ntango ekosala. esala bien. Yo oza libolo monene, okoki koluka likata moke ofute. Okarese nga na karese yo, nalingaka nga mona mati na sibi mobali na nga eya na ebele bakamwe babi e eh, kosiba ame ah, wi mobali ka ndenge asibaka yo mwasi yo mpo kosiba mobali makasi donc eza eza réciproque biloko tosalaka. Nga bafiba nga nzala lisoko e oyebi ntina nini bafiba nga nzala lisoko mpo bakuta lisoko yango propre bakati yango bapoile eza soin ntango okotisa lolemo comme c'est bon sikoyo yo mokoni basibo bafi bango na nzela lisoko. Mwasi ozwi kaka likata mobali nde naza wana na likolo na likolo nango wana na rondre nango wana na kati soki ezala mwa libusu nango na kati wana lolemo eza wana osimbi ba likata mobali mwa na kati nango wana likolo nango wana libusu wana ozwaka lolemo okotisa mwasi zwa lolemo na yo kaka oyo oyo kotisa ngo omoni likata na bino nyonso te mpo nyonso wana soki tolobi ekomi na monoko ozotravaille tolobi lolemo ya pamba osimbi yango kaka ozika lolemo na yo ozo ozobalansa yango kaka likolo wana. Mobali moto moni ete likata moke me eyebi mosala bapepila mike eswaka e bino bosaka na pepila mike eswaka makasi. Mwasi mosu alinga nde mobali te azala ne du genre ke likata monene wana likata monene te. Mwasi mosu alinga nde likata moko normal, mosusu balinga nde likata moke. Eza basi mosusu nga nayebi balinga moko makata minene mais mwana ntango akomona bango eza te alinga moko mbele baza makata minene. Mwasi mosusu alinga nde mobali azala nde likata moko normal. Oyo babi na ngai do yo loba bongo yo soki olinga likata nde na répondre na te. Mibali oyo bakanaka basi petiane, ifo azwa mpenza 9 coups, ifo azwa mpenza 14 coups. Ah papa, kaka yo moko oyo oyo obwaka makila pamba, ominyokola. Basi tolingaka travail. Yo telisangaka nzungu nzombo komisoka moto nase mpenza ata 2 jours nakoka kokotelisa mpena soki na nzungu nzombo te. Biso basi tolingaka bongo, bakwa ebelebele wana belebele. Yo okotika piu obwaki yo pene omoni na mobali. Deuxième coup piu obia na okende, troisième coup piu na okende, 12e coup obia petit to vraiment sentir elo te. Nga alingaka trois coups mais il faut na sentir moto. Kitoko. Toa na trois madusu oyo esalaka ke esepelisa mobali, ekomisa mobali na baniveau moko boye. Lidusu ya liboso eza monoko, oui. Ya mibale eza oyo ya liboso, donc libolo na biso ya basi ya liboso. Mpe ya misato eza lifuni. Sikoyo na comprendre te, sikoyo monoko eza lidusu nde mekano explique yango. Oui, monoko eza lidusu parce que biso basi ntango tosise mobali efeke soki biso tosala boye, donc esalaka monoko ezala lidusu te. Mais ntango baposition mosusu nde esalaka efeke mobali ntango akotisa eloo na ye nde esalaka ekóma lidusu. Donc ntango mobali azosala bava et vient wana nde esalaka monoko mpe ekóma lidusu. Mpe kala mingi te nga mona olakisa bino nde nini esalaka ekóma lidusu. Bino mo boyoki nde Bianca alobi e abi monoko mpe ezalaka lidusu ntango ozosise mobali to mobali akosala bava et vient. Eza te kaka yo osise mobali boye te, mobali mpe akosala bava et vient kaka nde asalaka na se kani mpe akosala na monoko. Olati mwa string, mwa robe moko ya bien, po mobali akobenda kaka string mopanzi bakotika likata twi ezwi nango tan te. Noke oluka so bakale so kita so baboye nozwaka bakaleso na minene na makasi na olema miki na nzoto ma do string da nde eza bongo ntango obenda kaka string mopanzi boye mobali kama oto okoti likata mama ekomi olongola te string te po ani string yango eboma yo otenga. Nalinga string te mpo nde evanda na nja lisoko bongo na kati ya lifuni epesa pota libongo yaya epesa pota libongo. Bafio balata yango okomona moto azokende azotenda kaka yango fio aza motakala alati string. Mama yekola nde balata string te.